Ewaka, chez Maman Jeannette, au numéro 7 du boulevard de Brandebourg, à Ivry-sur-Seine, confère Place Gambetta à Ivry. Un restaurant africain de proximité spécialisé dans la cuisine africaine. Ouverture tous les jours de 13h à minuit. Accès facile, RRC, station Ivry, prendre bus 125, 180, 323 ou 325, arrêt Gambetta. Un accueil chaleureux dans un cadre convivial nous propose des mets variés pour tous. La cuisine africaine à l'honneur, des plats préparés à la demande, à consommer sur place ou à emporter. Du poisson, malangwa braisé ou liboké, poulet braisé, des brochettes, mori makayabu, cabri ntaba braisé, liboké ya ngulu, mafé, accompagnement, banane plantain makemba, chikwang, kwanga national, semoule, moule moule, riz, attiéké, les 06 46 01 63 85 ou les 06 41 36 12 59. Restaurant Ewaka, Loboko ya Mama. Ma Jeannette Alamba. Tondimi yango. Soki moto na nakufi te. Oh. Keba keba na bacommissionnaire nauti cimetière, réunion monene ezalaki na kati ya cimetière na bawei ya monde entier. Keba na bacommissionnaire ya matanga, so moto akufi baye na liboma bafoto oyo bango bayeba esika bakozwa soki nini soki nini. Bawei ya Congo, bawei ya Ghana, bawei ya Poto, bawei ya partout ya monde entier bazoseka bacongolais oyo bango so bakufi baproblème ezangaka te. Oyoka ono mobulu ebimaki mbale mbongo, mbongo eutaki na Poto mbale mbongo fini. Lelo solution ezwami global PM service, service funéraille esali makambo. Ofuti awa basalili yo makambo tout na kini pepele wana na bokasi ya Patrick Malwavengi. Ye kutu basolaka na nzela te, makambo tu biro bafoto ezali, okomona bakatalogue ndenge olingi bakundela ndeko na yo, tata na yo, mama na yo, ndenge wana tu oyo kolinga kopona kuna na mboka bakozwa nyonso en charge. Kobanda communiqué na batelevizio nyonso ya Congo, badiffuze communiqué nécrologique, yo opesi kaka photo, cercueil, corbillard, chapelle ardente nyonso euta na Poto, babashe, bakiti, miziki oyo kobeta na matanga nyonso wana euta na Poto. Makambo tu wana awa bokosolola na bureau na bango eza na Château Rouge, na Château Rouge na nabongi Château Rouge. Solution ezwami, makambo te oyo balelaki boye totindi boye te, donc nyonso ezoleka awa. Soki mpe famille eza na mobulu, baza awa na capacité kozwilo police nationale eye mpo esala sécurité, leve du corps, bato bakomema yango bato ya sécurité balata uniforme. Suka na masolo, ofuti awa bakundeli yo mowei na kini na ndenge ya bien, na bakalite ya bien, miziki ezali oyo olingi ebeta ya mboka na bino, mboka tu bakozwilo miziki okobeta. Na suka masolo oye kozwa DVD oyo bakundaki na bafoto ndenge nini elekelaki. Suka na masolo, katalogue ezali, bobanga te, makambo tu pepele. Global PM service funéraire ezali na 25 rue Léon, métro Château Rouge. Okoki kobenga bango na numero oyo 01 44 92 82 85 to te na portable na bango 06 52 56 67 16 ou bien na 06 26 69 64 00. Global PM service funéraire, Patrick Malwavengi, bawei non basepeli.